Siko bino bozo mekola biloko ya wapi? Amen, amen. Amen. Abalahama ki ujukila. Abalapama ne moto atelemaka. Kuyakela benyi moyo. Akenda pesa ba bayona losako. Muntu diwiye kumbele kweba. Te moto akoya epa na yo. Mushala mumutangile. Ofandi wana ozotala ye. Ambaba ni ungela moyo. Natala nanu ye bien soka kopesa ngambote. Azokota lopango bato fongo. Mumuka mukwanyi. Weka epa na ngai. Ni boye chibango. Na yepa na ochibango. Wa mema kujanjela kokwela moyo. Bonga na pesa wana mbote. Bolwe udi chiba. Boyo za chiba. Momwanyi. Bongo pesa. To. Te. Ela muntu moyo mwakidila. Pesa mopaya wana mbote yamba ye. Kanu shadi baka bunda benyi to. Bosa la bato balukaka makambo epa bapaya te. Bukalanga busenda mabo muchisensa mwenu muchimwanji kubumva mema to. Wana eza botosi moko etengama ya kisasa. Nana yo kango malamu te. Bananu muntu yenoni. Yo banda nan. Omoni moto aye yo. Mopaya nde azobanda kopesa yo losako. Lekena ibintu abi. Botika biloko wana. Tubalonga shayimba hangi. Totangisa bato ya kisasa bayebi te. Amen, amen. Amen. Tubalonga shamba hangi. Totangisa bango. Bobu mabwetu. Bomoko na biso. Uri mumasha Yesu ni mumbiri wa Yesu. Eza na makila na Yesu pe na nzoto na Yesu. Twenzelanga na ibimba. Tosali na makambo malamu. Amuto akwenzelanga na bibi. Na esika tosalela baninga mabe. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 26 à 29. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 26 à 29 va barre 33 à 34. Car toutes les fois que vous mangez ce pain et que vous buvez cette coupe, vous annoncez la mort du Seigneur jusqu'à ce qu'il vienne. C'est pourquoi celui qui mangera le pain et boira la coupe du Seigneur indignement sera coupable envers le corps et le sang du Seigneur. Que chacun donc s'éprouve soi-même et qu'ainsi il mange du pain et boive de la coupe. Car celui qui mange et boit sans discerner le corps du Seigneur mange et boit un jugement contre lui-même. Ainsi, mes frères, lorsque vous vous réunissiez pour les repas, attendez-vous les uns les autres. Si quelqu'un a faim, qu'il mange chez lui, afin que vous ne vous réunissiez pas pour attirer un jugement sur vous. Je réglerai les autres choses quand je serai arrivé. Kolinto wakumudelo chapitre wa 11 verset 23 tono kunwa 25 kutumpika wa 33 tono 34 bwa misango yonso ino ajabija ebini ino ana luvanzelu nujinwambila abantu bwa lufulo wa mukalenga toni halwa ye. Amen. Nungu wajabijebi ni wana luvanzelu wa mukalenga ni bujavi ne ahile bwa mubiji ni mashibi ya mukalenga kadi muntu aditeta munda jambeji nungu ajabija ebi ni ana luvanzelu bwa wajabijebi ni wana luvanzelu ujuja jihila ujuno jihila bikala yeka yujungulula mubidi wa mukalenga Bikala muntu ka yimujingulula na. Soki moto sosoli Handinja jam. Tango na kolia lipa. Noa grenadine. Na melipe vinyo oyo. Chindi neze chimbobu mabwetu. Eloko nazo sala oiza bomoko na. Muntu ka yimujingulula bwalwa. Soki moto sosoli likambo wana te. Uja ka yimomene ni chindi neze chindi. Azolia kasi azangi koyeba ete eloko nazo sala ezali. Ujaja difila. Azo mela kweya na ye pe etumbu na ye. Tudi aja bwa kuikala mubombo. Tozolia po tozala na bomoko. Ba wikala wewe ni lukuna ni bana bendo bakwa. Soki osana bonguna na bandeko na mosusu. Ni lukinu ni bena Kristo nebe. Na yauli na ba Kristo bandeko na wana Kristo. Wewe muja. Soki olie. Uduanga tadihila wewe anga ye. Okobema etumbu yo moko. Bolu weza symbole wa bombo moi. Po ozosala ndakisa ya bomoko. Kadi wewa kasi yo kuyumubombo moto. Ozana bomoko wana te. Vous faites une chose et c'est un contraire. Ozosala eloko pe ozotelemela. Bobo moboyetu mumashi ni mumubidi wa Yesu. Bomoko na biso na makila pe na nzoto na Yesu. Tudia tunwa
toali kolia pe Watu komela disuika chimu kumwaba umwehel. po tomikangisa eloko Bine moko we ujaja unwa. yo okolia okomela Bwako hatuka ni bijani. po obima na kotonga Bwakwenda kuhenda balombodi ba ekelezia. obanda kofinga bakambi ya kelezia Bwako akule bibi kubula kanemo kudibaledi beba ba yo munyuma. olobaka mabe kozanga botosi epa baboti na yo molimo Jiba di udiweza na. na ntango kosala bongo Urudi anga chiledi hi. oali komimemela mabe yo Kabiene bimpoto. ezali malamu te Muntu ni muntu adikonga. moto nyonso amituna Muntu ni muntu ajebeshi. moto nyonso amituna na motema Hanga dinja. na ntango nakomi olia awa Hanga dinwa. na ntango nakomi komela Ndichilumbu ni muntu ayi. naza likambo na moto Njidibanza ni muntu ayi. naza nyongo na moto Ani tuli basombo mubombo. to mpe toza na bomoko Haudi uje we mwikala mubombo. soki ozolia yango kasi oza na bomoko Saint sena undi beneshede. boye elambo wana ezali pamboli na yo Saint sena undi akalenga le die. elambo wana ezali bakumala mpo na yo Mudimu wenda udini chakwenzeka. mosala na ye ebongi esalema Walu hatu jade tuli tuamba bwalu fulwa Yesu. po ete ntango toyali kolia tozoloba likambo ya liwa na yesu Jiki jako tatunga kuna. silisa kasi toloba nunku bana betu hano adisangisha bwakuja nwinjilangane bikala muntu ninzala ate byende kwenda bwa kano jisangishi bwakulumbulushibwa nemmeme nendongolo lamala makwabu hangalwa Amen. amen Hatu di tudi sangisho nungu bwakudia. na ntango tozosangana boye mpo tolia Nuinjilangan. bozelanaka Ordre. limieme ya ezala Wewe ni nzala. soki oza na nzala Kakangula mpesa ya shima kwebe. kende olia fufu elala otiki Udimu mfanyi. oyoki Haudi ni nzala. soki oza na nzala pena Kwenda wiye wukuta jampa ditu dibateka ha. okoya kotonda lipa o totia awa te Wakwa hula nungu. mpo okata tala lipa Mukwata ni byanzo bibidi. ozwi na maboko mibale Uja mumata mantenta to. otondisi mpe na monoko Nuinjilangan. bozelanaka Situdi muvana bim. toyokani Ordre. imiemi ya botosi ezala We kwenda ubanda mwabewu. okomata awa te Mukulu wa ekelezia kaya mukubandisha to. soki mpaka matisi yo te Nurimuva chini ngambachi. ozoyoka Bama umoyi weno. bamama mbote Honorable mama myoyi yeno ay. honorable bamama mbote Siniba honorables. boza bato ya komiemia ti Bakunemegas. bato ya kotosa ya komiemia Bakunemegas. iyo Tudi tunu shile wenu mwaba. Umva yordre. tozotikela bino esika boyoka likambo oyo Kubandia ha. komata awa Wenda uzaza balato. ozomata na mbutumbutu Urimuva muni ngambama. ozoyoka eloko nalobi Kuhubaka nyito. koyala mbutumbutu awa te Mulong. molongo Anumundi ngambama kumudi wezi. kaka ndenge na koloba wana ndenge okosala Hawi ikale ni mampaka adidenzela malo. soki oza tia mutu bakata ya komisalela makambo Bakuleje ni udini muto mukola. mpo na kolakisa ete yo mpena nde mutu Ni makata usanga na wanyu mukola muhita diama. okokuta yanga tia mutu bakata eleki diama Hey, tudi tufile ordre. tozopesa ordre Amen, amen. amen Kimushindu di binangwawu. boye nde ezalaka Pindi watu di tudia. na ntango tokolia Tudi ni chitu di twice. toza na eloko tozosala Njinjino mwako haula ndenda mukando wandeke diamu. nalingi nafongola mwa eloko na mokanda suka 1 Corinthiens chapitre 5 verset 7 à 8. Tumana makulomba zambi tuhita kumaluma kwa. 1 Corinthiens chapitre 5, 17e au 8e verset. Faites disparaître les vieux levains, afin que vous soyez une pâte nouvelle, 1. puisque vous êtes sans levain. Car Christ, notre Pâque, a été immolé. Amen. Célébrons donc la fête, non avec du vieux levain, non avec un levain de malice et de méchanceté, mais avec le pain sans levain de pureté et de la vérité. Amen. longola fulu oyo ya kala ete bozala mapa ya sika mpela moko mapa mazangi fulu jambi mapa mpate na elekeli na biso esili kotumbama mbeka ye kristo tika ete tolia elambo na fulu na kala te yango fulu na nko mpe na kilikili kasi na mapa mazangi fulu yango na sembo mpe na solo
Kolinto kumudilo chapter mwitano verse wa mwanda muteketa tono wa mwanda mukulu. Ombu shailweve na lukulukulu bonene nuikale bomutanda muhya. Umushai, levure, wakala. Bonne nuit, kala, une pâte nouvelle. Oye bana kolongola fulu ya kala bobo koma pati ya sika. Une pâte nouvelle, sans levure. Mwewe. Kinja mpadi tudade. Bokoma pati o basangisa na fulu te. Bomunu dikanu inilweven. Bumuno jinoenu, kanu ini levure to. Bwalubwa mulambu wetu wakubita kwa Yehova kashibibwa nkilisto mene. Nukutu ikala tuje bije byadisa nkeji katujiji ni lweve ne lukulukulu. Ani lweve ne luameji mabi ne luamalu mabi. Kadi tuje jisanka ne bije biji kabi ni lweve byamalu ahatoka ne abushua. Alléluia. Amen. Badi pambane. Basolo baite. Tumusha levure wakala. Tolongola levire to fulu ya kala. Levure wakala. Levire wana ya kala. Mashimi. Ezali lukuta. Longi. Ezali yaule. Malu mabi. Makambo mabe nyonso. Tumusha bintu abimundo mamichi maye. Tolongola makambo nyonso wana na mitema na Kwa biso. kuma na makudia bidene malu. Poto eba lolenge ya kolia. Bondu kwa. Pwete. Notre Pâques, Pwete paska na biso. Christ, Kilisto. a été immolé. Ye ba eba kila kopoma ye. Pasaka wetu twetu. Paska na biso. Udi Kristo Yesu. Yali Kristo Yesu. Kiwaka shipibwa. Nde o ba eba kila kopoma. Jinke bomo kokola malu abidianya sato mwaba. Na ina koma naloba makambo mabale to makambo misato wana. Bava badia Pâques mundangulu. Babanda kosala paska na minuit to na butu. Kuto adijila mukumbangi luwa Pâques. Banda kaka na esika paska ebi na kouta. Bakashipa mwana wa mukoku mundangulu. Babomaka mwana mpate na katikati ya butu. Bosha badia butu kwabu. Batumbi pe baliaka na butu wana. Bwachini. Pona nini? Puisque c'était une affaire privée. Pwete ezali likambo ya bato moko. Tout le monde va bien payer. Ok? Comme vous voyez, nous voyons banque bon suto. Ezali likambo ya bato nyonso te. Vous voyez, nous voyons bene isale langa yabu. Ezali likambo ya bato ya Israel bango moko. Ni mwana wa mukoko. Mpe mwana na mpate. Kunzubu ni kunzubu bavoni wabo mwana wa mukoko vobo bosh. Ndaku nyonso bazaki na ya bango mwana na mpate babanda kotumba. Bamuja mundangulu. Babanda kolie na katikati ya butu. Vous voyez, nous voyons munzubu mwabunga yabu. Ezali likambo kaka ya ndaku na bango moko. Babwenza mumusokoko. Baili kosala ngo na kobata. Wa entere wabu bobu nga yabu. Mpona ntina na bango moko. Kibolu kai. Yango wana. Bava badia Pâques mundangulu. Babanda kolia elambo na katikati ya butu na kala. Tout le monde va en rebim pa mwabao. Toyokani malamu. Pingeu. Sasa hivi Wetu Pâques. ya biso paska. Yesu Mundangulu. na katikati ya butu. Kidiba divoye ulomba nzambi. Nde esika ye banda kobondela. Muvana bipo mwabao. Tozoyokana malamu wa. Mundangulu muvaba shibe ye mukoko wa Pasaka kudi Israel. Na katikati ya butu babomaki mpate ya paska. Kidiba divoye Yesu ulomba nzambi. Nde na ntango Yesu abanda kobondela nzambe. Petelo Yakobo ni yona balala. Petelo pe Yohana Yakobo bazaki ya kolala. Enda muya nabu ni ndombe shayi nzambi. Ayebaki na kokende na bango elongo po Kaba babondela na ye. ibakumba na bakulomba nzambi to. Bakokaki kobondela na ye te. Mundangulu amu. Na katikati ya butu Yesu wetu tetu ulomba Yesu nzambi. na biso abanda kobondela. Havayi ulomba mundangulu. Na ntango banda kobondela na butu C'était une affaire privée. ezaki likambo na ye moko. Wende ye kuvutendelela. Mpona ye moto abanda Wakwiye kobondela. kutusungila. Mpona koya kobikisa biso. Pinde bwakufwa. Sasa hivi mpona liwa. Yesu wakafa mungangala wa munya. Yesu ayebaki na kokufa na moi boye. Mukelenga wetu. Mokonzi na biso. Musungili wetu. Mobikisi na biso. Kimba mushibe ye butukuto. Baboma ye na butu te. Christ notre Pâques a été immolé. Kristo paska na biso babomaka ye. Jiba difobu basaya mukoko bawosha. Na ntango babanda kokata mpate pe Kidiba kotumba. difobu badia Pâques. Nde esika babanda kolia pasaka. Ndiumvu ikani. Ozoyoka malamu. Babobu kudia Pâques. Po balia paska. Bifa bikengele ni bosha mukoko. Ebongaki batumba Bashibe mpate. ye bosha. Babomi batumbi. Bangata nyinyi badia ni mama. Bazwi michuni wana bakolia na mapa. Jiba difobu bosha. Na ntango babanda kotumba.
kibolu kai paka wakale yango wana paska ya kala kuva mundangulu ezalaki na minuit to inde wetu pak boye paska na biso tuli ni mugogo mwabe utudi toshani toza na mpate ayo tokotumba te tuli ni mugogo utudi tusaya mwabe toza wani na mpate ayo tokokata wetu mugogo wa pasaka oyo ya biso meme ya Yesu paska Kristo ezali yesu kristo wakamana kushihibwa babomaka ye deja mushihibwa di bakai baboma ye na ntango nini ngangala wa munya na moi kwisu kutoka na pole boye hamwaba mena uva musungula na esika kutu baponaka badi baubikila mwaba wakabalubaluka mutu bayi kobenga ngo esika bongo mutu kutu hamukunao na ngomba wana jibodidi ho utoni lelo libanga ezali tino lelo ni forme wakabalubaluka mutu na lolenge ya eteni ya moto to bongo ya un mutu grand site touristique esika malamu ya bato kotambola wa bantu bos oyo ya bato nyonso badi baleli bomudi tunga bayi babotami na mboka ni bantu benyi na bapaya hadi bafika mu Yerusalemu na ntango bakokoma na mabele ya badini israele nyota yaka mwana mwaba baza na posa ya kokoma na esika naku wana Yesu mushihibo kwisu kutoka yesu baboma ye na pole boye king affaire privé wa Israel to ezalaki likambo kaka ya bana ya israele te waluhandu lwa buloba bushiba ezalaki mpo na lobiko ya Haleluya. Yesu kufa kwisu kutoka yesu akufa na moi waluhandu lwa monde entier mpo na lobiko ya bolongo bobimba jibe didi bubosha mulamu na ntango bayebi na kotumba mbeka didi fo bubaja pak nde na ntango bayebaki na kolia pasi jibe didi Yesu wetu mushihibwa ntango bayebaki na koboma yesu na didi biso tudiaja sainte seine nde na ntango tokoba na kolia munda elambo munya na moi la sainte seine n'est pas privée elambo ezali likambo ya bato moko te sainte seine ulimwikele universel elambo ezali mpo na bato nyonso bwa bantu bos mpo na bato nyonso bwa budi mona mpo na moto nyonso akomona witabusha andima asemene henda kudi Yesu apusana pembeni na yesu itabusha lufu lwa Yesu andima liwa na yesu nangu bana bakobu badini mutoyi mu matalemu boye bana misusu baza na makelele na se awa mbishimunu diadi ya sainte seine mumunya boni bokolia elambo na bino na moi kaninu de butuku bozolia na butu te njimbe besha biteketene nazotuna bango na maleme hanu diadi ya mundangulo na ntango bozolia na minui nudi bashiba ya mugoku mundangulo amwanyi bobomi mpate na minui wana amen amen nudi bashiba ya mugoku mundangulo amwanyi bobomi mpate na minui noangata diampa bozwi lipa ni grenadine nude mundangulu na mvinyo bolia yango na butu sembole wa lufu lwa Yesu elembo ya liwa na yesu numwenza butuku bozosala yango na butu achichidi egarema wana ezali kopengwa achindi hambuka wana kopengwa jisesuka bokuya kwa chana kokende bopanzi Yesu mufa mumunya yesu akufa na moi sembole wa lufu lwenga elembo ya liwa na nudi ye tumwenza kabidi mumunya toyali kosala yango mpe na moi amen amen eleheba mvensa ngambulu tya mpe vensala se mpe to nayebala kolokota amen amen pinde odi hote di bidi njode adi boye bozoba mibale yango oyo oh on nous a pas laissé la vie de fête batikela biso bomo oyo wana lipati te ka Yesu ki mutushiye vi wa fête to yesu atikela biso lolenge wana kosala fete seke te Yesu mutushila mu vi wa de fête angi yesu atikela biso ka lolenge wana kokweyisama ou soit il y a la fête to mpe ezali na ou soit kosepela il y a la défaite to mpe ezali na kozanga kosepela kadi mukanda utu abadi kasi mokanda tooti kotanga verset utu abadi wa mwanda mukulu wa makomi oyo totangi ya mwambe balula mu français bandela na na lopoto badi bamba bimpane bazoloba malamu ete célébrons donc la fête toyeba na kosepela to kosala ah lipate adi bamba ni célébrons ntango balobi ete tosala il y a une célébrité ezali na kotombwama on est en train de célébrer ezali na kati ya kosala to avec kotombo une cérémonie na kosala eloko wa songolo kwenza fête mpo na kosala adi lipati bamba ni célébrons ntango balobi ete toyeba na kombakisa mbwalu bwa habwabu ezali likambo ya bodikabu yibwa matuko osuto likambo na lolenge na yango eza ntango nyonso bwa te bukwenza une célébration mpo bayeba na kosala likambo yina il y a toujours eu une préparation ezali kaka na kobongisa songolo kadi kala célébration mwa matuko osu boye soki likambo wana ezali ya quand makolo est-ce nyonso qu'on se prépare ntango nini babongisaka amen badi pare ku fete di bakai babongamaka mpo na lipati wana mokolo nini hikala fete ye udi bwa chabuila matuko osu soki lipati wana ezali ya mokolo nyonso nudi nokole français kana ni numbas bozoloba lopoto wana bozoyokango malamu te amen
notuseka noni uduyisha muchilo bahanga ishi muchilo bomani wodi mai français mumpita Dans le lobby na tena chuluba elingo lo baite yo ebi français koleka. dakala ibintu abi Otika biloko wana. amen amen Amen. célébrons donc la fête To bala ko sepela pona li parti. hadiku célébration Na tango ko sala ezali. mweni kudi bwalu buzanga mana Elingi ko lobete ezali na likambo bwahabu habu ya lolenge na yango. kimbwalu ordinaire to Ezali likambo esala makambo. mbwalu budi bwikala spécial Ezali likambo ya ndenge na yango. bible wambani célébrons donc la fête Buku na nzamba lo elobi ete toyeba na kosala li parti. wo mwana wowa udi wakula wambani Jésus ne nous a pas laissé la vie de fête pinde odi mwambani célébrons la fête ntatoyebani mamweba Yo lobi ete Yesu atikela biso bomo ya fête te. Boye oyo lobi ete to sala fête ezali tata na yo to mama na yo. amen amen Yeah. ngajanyana kwakula Naloba na yino. bobadi bakula kimbakulani Tango bango balobi te. badi bambane célébrons donc la fête To sala boye fête to li parti. célébrons ou ne célébrons pas To sala to sala te. célébrons mwinao Ko sala yango wana. verbe célébrer ao Ko sala wana. conjugué à l'impératif présent Nkota wana bayebi na ko tatola yango na mitindo. un ordre un commandement Mitindo bayebi na kopesa. batu ordonné bwatetu ku célébrer fête Bazopesa wehe bawakula nani woni ni bwabwanyimemba luvulwanyimemba noni likimboli bwa fête bazopesa biso mitindo ya kosala li parti. Yo lobi pona boyoki na ngai. Pona ngai eza malamu te to wehe sala fête. bamwabe umba utekete ni mumikoli ni kimbashi kumpesha argument solide kuni ba pasteur beto bwachini bari ba dishe sene mumunyi pinde argument uni film udi faible Yo pe olembi mbala moko lobi nani balonganga pena te. Bayebisanga pena makambo ya makasi te ezolakisa ete to sala fête. Sikoyo Amen, amen. Taou célébrons donc quoi to sala kasi boye Amen. parti. tudili cha ku célébrer fête Ebongi to sala fête. ni malwa hatoka Na makambo epolele ni bulele na bosolo. katumbaka ko nyingas To sisi wana. tusakidi laza Totondi Nzambe. twasakidi la mukelenga odi ni kuloba kutumbi bwa kwa mwezi jomali tumbi shimbo che yemenu che tudu kwa che na bulu shode tuzambe kwa udi muipari mwaka na mukelenga Yesu we waka fwa bwa kutufikule ni kutusu waka machisha bashie bava bwa kutusumba